mission TV, le miroir du monde. Non, moni batu batala kawana batu wana net ezane mission moko ya kala na sala boui. Batu bafinga Karim nga pe na eba yo tuna nga na non Karim na aussi droit ya ko répliquer na batu bafingi. Donc Karim qui n'est pas qu'à bongo po bango be bafinga ki. Allez bajika ba image wana yo comme je ne sais pas mikolo. Eza couteau à double tranchant. Mais soki na lobby héritier mutati na rai parce que travail na interpréter soki na lobby alobaka na ndenge na ye batu ba interpréter yo côté na Karim yo zo sala dans tout ça ngai na lingi kaka to beta solo ya Guga on peut s'expliquer on peut moi, si Aoué Ranson, maman, maman Sidiji Mampata, c'est une Congolaise. Karim Mokonzi, c'est une Congolaise. Et Bissonne se devant Darawapi, na Kinshasa. Atato Keba Poto, ce sont la Kardaki. Les linges sales se lavent en famille. Zungu na Zungu et tout à l'heure. Nous avons mis tout cas, tout ça, na bande, na biso, mais accident payé, et ça, mais tout réparable. Il faut que sur tout est à l'ouba. C'est ça. Tant que vous êtes au Kenda, est-ce que vous êtes au Kenda, tant que vous êtes au Kenda, est-ce que vous êtes au Kenda, tout ça, non, zone zit. N'habitez sur les alabongote. Tabeta masolo te ya lobaki, yekutu kutu akende kiboye, ya zongi saki, wana eza ba fitilité, eza ba actualité moko eza nango na tina te. Actualité eza lelo, on doit parler de la 5e vitesse, on doit parler de la reine des sabbats, yango ndeza makamo. To bandi ko décortiquer. Petit ka ser na biso Karim bisika za na poto na hiver, apema na ye ya boule mamuna ye mususu. Voilà, donc Mokonzi, Aza journaliste, Aza attaché de presse, Aza peine à compte à rendre na ye naba. Mais bon, tel a fait ma provocation ou ma provocation. C'est ça, on a posé une question par rapport à Gloria. Papa Karim, la famille à Karim, Banine. Non, donc voilà. C'est ça. Moi, je préfère n'attendre la on peut s'appeler message que pour le roi Bazaki des personnes, on a dit on peut s'appeler message moko, n'a pas na mupandi po et ça la fait moi. Ma mission TV, le miroir du monde. Bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. Onion Sobodan Dabiso, Sikona 3BV, ma mission TV. Martin invité sa fusée, Molo Benabino, Solali Kambuka, Nenep Sabino, donc mon téléki fusée na vitesse Azate. Alors le long Martin invité sa fusée, et ça émission nae, ya Mbondengeka na Lobaka, donc Naza le long na Dadi Moula. Mais il y a belé baroka moi, pourquoi Martin a sa l'émission place? Pourquoi Martin a continué sous place? Donc Ezali Kambuya contrat, surtout Sololi par mois. Donc ça l'émission moi encore dès moi ce que sur l'olité Martin invité sa fusée à pour ça la musalane ndenge sengeli kombo pandisango donc aller na misana pour se faire ça partout dans le monde. Alors lelo nazana dadi mula ya héritier watanade to sola lelo to développer pour mayeninga na rapambate biso to zawana poto la sabino actualité to pesa bino ba message ndenge na ndenge ezoleka na kati ya République démocratique du Congo surtout na musique na biso ya mboka na biso. Donc bonjour dadi mula. Bonjour Martino. Bonjour na ba ndeko tout ba Hollande biso quoi. Pesi mbote na mère ba Mulaski Angela Mbenza. Ta pesi mbote na papa Armand. Donc papa Armand zo na biso na moment oyo. Et na maman Armandine. Bonne santé donc santé déjà très bien déjà. Tant au monde tu as dit déjà que Ouatta déjà c'est bon déjà. Non ça va. Alors Dadi Moula naïbi que partout dans le monde ba Hollande biso ba Libya la Congolaise, donc la Congolie quoi, donc reine quoi, na kati ya France wana ozo sepela vraiment le baki moi mba Dadi Moula poto meka vraiment ko solo la. Dadi Moula boni sango ya latini boni d'abord héritier Watanabe. Non ça va, hein? Héritier ça tellement kitoko. Voilà. Et Tim Wata, ils ont tellement kitoko. Voilà. Et en tout cas biso tout ça va. Bino tout ça va ndeka marambo zali donc
5e vitesse biso tuto kaki yango na ebité soki d'après poto tout na obeto loba obat balobi yo moni yango ndenge ni nde beta maki wana d'après 5e vitesse c'est tellement kitoko, il y a pas des erreurs na 5e vitesse. Erreur exacte. Exacte, donc tozo kendeka na une étape ya promotion. Parce que bolobela qui ont vraiment trop hein et tout le monde comme ça. Non tozo continuer pe bolobela. Donc côté la team ya nango bien. Et donc ça non et donc ça on est zakaka promo. Promotion de moto déterminant. Donc voilà, tozo na mois de décembre, so to bini yango te na ba fête là bolobela. Mais na moment oyo bolobela ngo na noté po tozo na 2 mois promotion. Ouais, siri batuke na ba bonne année o. To bina yango bongo na bonne année to bino. Générique nini oyo so yoka ezo beta pa. Bomba mwasi na yo na contrôle les alliés et puis oh ebimi base générique ebimi bimi et Mikolo pesa ensemble na bino Mikolo les rois de la forêt Mikolo générique ebimika générique ebimi kaka ya suka ils ont 5e vitesse il y a bimi si suka na bino za contrôle les années album kasi na kata contrôle eza ni générique na générique on a déjà bimaki il y a qui flash 42 ans. Des flashs ils allaient annonce il y a album mais ça flash ta. Quand tu biso bem dengue de boire bem mais ça flash ta. To bimi sinzem. Mais ils ont na 4 albums, Voilà, c'est comme ça que ça se passe. Donc moi dans tsuka ba générique les 5e vitesse. To pisango ta. Alors ba générique monsieur sali ba 5 mois, 6 mois, 4 mois. Voilà. Donc ça va te belé peine à décembre va préparer puis va bimisa comme ça. Félicitations na bango tout à donc na marché. Totala nani ya robeta nani ya rokita. Que muta robeta nani azate déjà 5e vitesse ko beta ba générique. Alors dis-nous là donc 5e vitesse yango ba tout bazo ka o bazo étudier yango pe na ndenge na bango bazali o pe bazo zela surtout na décembre awa po échauffer ensemble là ba générique nyonso. Alors dis-nous là héritier Watanabe aza artiste oyo alors ça la trop abeti na wenge musique à maison mais ensemble na yope ozaki na maison mais lelo carrière na e boza ensemble na mais problème ozoleka ngana e ka juste pour to développer to kota vraiment moi mozine longo ya ndeko na biso Karine Mokonzi obiso tutoyebi à travers et pas ya héritier Watanabe donc na retourne la question est-ce que Karine Mokonzi ndenge ba bayebeli eza héritier mutatinda raye avant to kota mara mususu aloba na TV ou bien yemo mutaloba na ndenge na avant to kota on a question voilà mutatinda raye aloba na TV mon question oyo eza couteau à double tranchant mais soki na lobby héritier mutatinda raye parce qu'à travers na interpréter soki na lobby alobaka na ndenge na ye bato bakointerprete yo kotelaka Karine yo ozosala boye dans tout ça ngai nalingi kaka tobeta lisolo ya Goga et pour orchestre tobeta to développer yango po bafutaka ye tobeta lisolo ya la reine de Saba Karine aza moko ya mosali na kati ya timu bafutaka ye azwaka salaire ne na mosala asalaka aza moko ya kati ya timu c'est ça yango azwaka salaire ne yango mosala asalaka oyo elekaka na TV oyo alobaka yango bafutela ye mbongo na ye donc soki alobi te akozwa mpe salaire mosala ya Karine eza koloba eza koyemba te eza mpe kobina te ndenge moko na nga tolobaka lelo siko koloba wana ya Karine esali mwa confusion entre toyebi ke héritier bima na wenge musique à maison mère ndenge moko na bino bato bayebeli lelo na kashe wana mais ekoti sikoyo mwasi ya leader ya boss oyo héritier Watanabe place azalaki lelo afingami epai ya Karine Mokonzi atravaille pas ya héritier Watanabe nayebi te nga na opesa Karine tort te naloba vraiment mabe na ye te par rapport ya wana tout natali na ngambo wana te mais tobetali solo ya latine nayebi te soki esalaki bino ndenge nini ou bien elobelaki wata ndenge nini na nyonso oyo on peut tout dire il y a suspension pe ya dali eloba te wana kasero ya après donc on peut tout dire on peut s'expliquer on peut moi si Awe Ranson maman na biso maman Sidiji Mampata c'est une Congolaise Karine Mokonzi c'est une Congolaise et biso ne se devant wapi na Kinshasa ata to keba poto to zonga kanaki les linges sales se lavent en famille nzungu na nzungu et tout anaka ngomona be mituka tuzala na ba bande na biso mais accident pe
et ça les mots. Mais tout réparer. Ce qui a été fait, ce qui a été fait a été déjà fait. Pardon et Sengamaki, pardon et Sengamaki déjà. Donc, tout matato qui t'a un jour, tu resangana sur une même table, tu remets là kaka. Wata pardon. Wata, pourquoi pas Wata? À s'excuser pour Karim pas travailler. Non, non, ça non. Bon, c'est Wata Mouta. Nengo Yambinga Boui. Ou Yambinga en tant que qui Wata. Alors pourquoi ton Ningaka Goga Aya et si longtemps Dadi Moula ya qui a s'excusé qui Dadi Moula déjà Loba qui m'a cambongo nous chopé les filles. Mais bakam sous bata la rat. Non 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 moni batu bata la kawana batu wana net ezane émission moko ya kala na sala boui. Batu ba finga Karine nga pe na eba yo tuna nga na bino Karine a aussi droit à répliquer na batu ba fingi. Donc Karine qui n'est pas ka bongo po bango be ba finga ki. Allez bazika ba image wana yo comme ozongi sango mikolo. Ndeti émission moko ya oisé quoi donc son nom lo ba uto le cas na ça qui peut kana yo c'est comme si ba pardon za la ra epelé pardon faut za la kaka a un problème na Félix oisé quoi ba pardon za la kaka to bongisi en famille to bongisi donc on a évité ko bongisi siko lingini bon ndenge Karine moi na biso leki na biso azo sala mabe tout tikaye non botika était mais sengele pardon non botika était ngala condamné Karine té botika était mais avant et bon, on a déjà pour ma BR. Mais Kassi, tu sais, tant que tu es dans la télévision, tu sais pardon. C'est que tu es bon, c'est. Nawazé quoi? Les petits bonbons de la sagesse. Notre président. Koutou, les lobas na clip na bouga. Tu sais pardon. Est-ce que est-ce que Oyoki lisusu Karine a l'écrit to ba voice mususu bimi pour la président Wazé. Oui, il y a qui ya momoni. Les linges sales se lavent toujours en famille. Ce qui a été dit a été dit. Le pardon qui a été demandé a été déjà demandé. Maman Sidéji, c'est notre maman. Karine, c'est notre soeur. Mais il y a d'après Moutou. Alors bien le retard c'est ce qu'ils étaient. Monté qu'il y a tout le roi non non Martin. Oyebi qu'il y a tant la famille. Il faut que Moutounio se tout est à l'ouba. C'est ça. Tant que vous êtes au Kenda, que nous moutake au bala. Est-ce que Batunio se au Kenda na bango baluba? Tant moutoye mo bala, est-ce que télé magapo à l'ouba? Tout ça là non zonzit. N'habitez sur zala bongote. Zala ouais. Si qu'on a comme na biminzo, na bimin zonzi, si qu'on bolingi moutou oya yeko bala, y pas télé ma banda olobe na mamboli bala na ye. Tout type de futilité mon frère. Tout tangi combat Karine trop par rapport à Gloria, aza ndeko oyo ba saki be change de parole. Pardon, nga naza kunate. Kutu nazo éviter kutu ya sœur na nga Karine. Et bon ya mutu musu na olo bandenge. La si bato poto bazar au CP là bas. Voilà, nga naza awa pona commentaire. Pona loba nga makambo ya batute. Donc naza nga pona loba te ngai nazala na ba sali ensemble. Mais vraiment, les prophètes matent à ma dimension, mes conseils à tout moment. Mon grand frère, Lik Mangala, Mouta Yabouala, mes conseils à tout moment. Donc, il y a que dévier ma camoufle. Ce qui a été dit, a été dit. Karine a ses raisons au lié à l'Obélaki. De surtout dit Karine, autant que Karine micro. Karine te dira pourquoi elle a fait ça. Mais si Karine en tant que petite soeur, naza côté tekena côté na lekinanga, na encourager lekinanga na makambo mususu. Tu comprends? Donc, en tant que nzozi na yaki na lobby o na koka ekoloba. Ce qui batu ba l'équipe va suspendre la diminuer. Et ça n'a pas de problème. Est-ce que suspension des fins du monde? Fin du monde, ils ont la révocation. Suspension. Parce que suspension, il y a un mot où tu vas il y a des mots là. La bisono lisolo. Comment on a suspension ou na ebita yo mutoye nako. Oh bah tu vas lobby dali te maki excuser qui devant ma pasteur va passer suspension. Parce que libre suspension ou qui n'a pas hérité Watanabe ou bien bah tout cas orchestre ba songi bien bah tout ne va commenter va passer suspension. Wana na ebité wana na ebité suspension te. Na suspension te yango na travail na suspension travail. Donc papa Armand Mayangi bambote ya trop
motema ya mama Armandine Mayangi wana ma ba fan numéro 00 balanda trop voilà trop émission surtout moni ba biso to ba père de famille ko pema Boyangela Mbenza la femme du chef a permis à otana na bana donc tant on déconne moni ki za la bien donc nous on est là pour réparer en plus oyo tout au loba ils en ont vraiment la parce qu'ils ont une émission mon antenne et où les dimanche héritier watana départ ndekonanga Virginie donc on va poser des questions par rapport ya yo nengo c'est ce que héritier beta ki onka batu banozela wata koloba nini la question wana koloba nini Goga oui numéro 1 orchestre silence et Goga koloba te yango mona ke yaza chef mon entreprise toi na ba poste tout direction marketing direction ya production direction commerciale boy bango baza habilité à koloba ça te qu'il faut Goga kaka loba nga na directeur de marketing porte-parole ya Goga tout le monde appelle leader Jubem Piana pe ba yambaka n'antenne A alobi ba chanson ya préféré na année oyo eza BM eza na faire rigola donc eza yemoko pe président lobaki pourquoi wa taper a loba pe mo logo moko Martin tout ça na bango ndeni yendulera toningi Goga c'est quoi le travail de Goga oyemba voilà usana ne yango wana parce que biso toningi Goga ya koloba nini Goga fo yembe na biso baba rumba oyo eza na âme vous comprenez rumba eza na amba na dini libasi rumba eza na âme eza na message moko ya Nyamakor aloba na B52 et les canaux d'internet mais tout le monde a un message moi héritier Watanabe c'est comme si attaquaki Nyamakor pour na ko finga batu ko lobela batu mamabe Watanabe ebite so ezaki vraiment message vrai ya Watanabe mutu alobaki ki apekisaki Nyamakor atika ko loba na batu tukaka boye ko la sateke Wata mutatinda batu ba finga batu na ebite so ezaki Wata mutaloba po to landi message wana to moni Wata pekisi Nyamakor pourquoi pas nde batu bakamwa pekisa ki Nyamakor pourquoi pas ya Karine Mokonzi bon on les a ratoché entre parenthèses pour to continuer na biso na masolo vraiment c'est vraiment malheureux hein. C'est vraiment malheureux quand les gens continuent toujours ya rolo baba makambo mususu na internet na banini je salue Nadine Kayembe mwana Matunge na minute waza na Paris la PCMO théâtre Nadine Kayembe je te salue mais quand Goga a dit a pekisi Nyamakor mais to ya to na ba doute to lo ba to yebite so kezala ki Wata finalement to linga to sala nini juste na Wata totika yemba totika Goga yemba pour moi na moment oyo au lieu de beta masolo to beta masolo ya la reine de Saba la rumba du moment la rumba qui a l'âme babi ozo pesa ozo sala kitoko la rumba qui a l'âme to beta masolo te ya lobaki ye kutukutu akende ki boye ya zongisa ki wana eza ba futilité eza ba actualité moko eza nango na tina te actualité eza lelo on doit parler de la 5e vitesse on doit parler de la reine de Saba yango ndeza makambo to bandi ko décortiquer yango tutika ser na biso Karine bisika za na poto na hiver apema na ye abule mamuna ye mususu wa totiki to posa na teke non voilà tout donc totiki Mokonzi aza journaliste aza attaché de presse aza pena ba compte à rendre na ye na ba soki pe bazo provoquer eza teke no fois kanga pe ka munoko po aza libende aza pena motema na misu mais bango na bango ba débat c'est bien o afingi muninga afingi kasi yango monike na zoloba yango na mona ke na yaki ko senga pardon po ekotaki voilà vous comprenez yango na yaki ko senga pardon c'est ça bon mona lisusu ser na ngata lika na télévision aloba oyi alobaki donc ce qui est passé est déjà passé mais bon tala ka pe ba provocation o ba provocation c'est ça on a posé une question par rapport à Gloria papa Karine la famille à Karine banine donc voilà c'est ça moi je préfère na tanga na ngata faut message que pour le roi bazaki deux personnes on a ninga opesa pe message moko na part na mupanzi po et ça la fait alors merci à trop na batutu bolanda biso mama si désima pata a postulé na kitambo biso tout tomoni maestro Fabrigas a yembeli mama si désima pata nzembu pour na propagande na ebité moi message muke ya koloba pour na élection oyo le 23 décembre maman si désima pata moi si ya président ce qui maman si désima pas c'est président Weranson maman si désima pata ce qui lelo abimi député oyebi ke biso bureau na biso donc les akutu sans audience merde na biso donc ce que Fabrice Maestro a fait
sali bien nazala écoute pas maestro quand semaine passée hein? Non lundi hein? Samedi J'allais na biso na maestro de pemi na biso. Donc na bi moi ça présent héritier dans sens ni moi ça présent place héritier outa. Donc moi si à président. Il y a président ouais rançon de place héritier outa. Maman lolote mon biso moi c'est pembe moté ma pembe. Chanson et bête déjà to là dans ba TV. Félicitations maestro. Donc maestro soit qui tend yango monique à côté qui na ba ope soit qui tentait donc bazo soutenir kaka maman si déjà même d'une manière il y a une autre même débouche à l'oreille. Voilà. Alors merci à trop na batutu ba 8 ans na biso donc 5e vitesse to beti batutu ba déclarer ba lo bébé ti tem su ba lo bébé ti muto na muto na ndenge na e ayo ka nzembo na e donc le dadi mula lo bito c'est la fête décembre le 25 oyo total la pebilo monsieur Robima soki vraiment et Rosalande na 5e vitesse oyo lelo générique ya héritier Watanabe donc dadi mula éclairci bino pour na Karim Mokonzi na ndenge to ka gibiso tout héritier Watanabe pesa ki suspension mais yemo ko lobi eza faux eza suspension ya lukuta donc merci à trop na dadi mula batunya so ba Holanda donc au pesa programme ya orchestre siko na batutu ba Holanda pour na préparation ba marambo délai Félix Oazé quoi déjà lobi clip n'héritier Watanabe au pesa la moi programme quoi pour ça la bien non biso déjà kalaté à wato kende Lufu la semaine prochaine Lufu toi na Bendule wana le 15 na les 16 tobeta na Lufu ko na biso na to zongi to tali sikoyo déjà la reine de Saba yango wana boyoka yango bo déguster yango eza rumba oyo tobina na bonane 5e vitesse eza wana ezali générique oyo tobina na bonane donc mi-ange mi démon déjà goga lobaki boyokaki mutu tout oyo a besoin de dédicace ba contacter Dadi Moula ba kombo na bino ekokoma donc on a plus 243 89 98 00 332 plus 243 89 98 00 382 bokomelanga bolukanga même na page officielle nanga Dadi Moula officiel bokozwangai donc na WhatsApp Dadi Moula bokozwanga tokosolula et puis tokotala ndenge nini mabanga ngo ekokota po déjà ba musicien babandi koyemba ba cœur réseau yemba ma déjà les gogazo lead la musicien bazo travailler donc en tout cas vous allez nabino de suite quoi makamboza vraiment kitoko voilà. Vraiment kitoko. Voilà alors mesdames et messieurs voilà tozanaka pona songi tema photo l'axabino boyba actualité nezoleka na katamboka na biso surtout etali musique donc Martin invité sa fusée sur la likambo nazanaka pona lukama kambu na l'axabino ndenge ba actualité partout dans le monde ndenge ezali donc bo kondana surtout bisoté mais tozana po ba clairci bino ba actualité ndezali o Karina salaki boy o Gloria salaki boy o Dadia salaki boy o Wata salaki boy tozanaka pona ko l'axabino vraiment la présence ya Dadi Moula donc merci à trop na batutu ba Holanda biso donc Lydia la Congolia reine na kata France moi si morobwe à sa parala tarakitoko donc la patronne quoi Lydia la Congolia na kata France donc reine quoi donc merci à trop na batutu ba Holanda biso ba la bonita HF na Las Vegas donc ba Naomi Mobona na kata États-Unis donc ba Karine Chamba na France donc ba Karisha Sadik na kata Finlande donc partout ba Fenech donc Fenech kaza anangai donc wana masa nanga moko donc tozarana ensemble na petit nanga nani pardon Shadrach donc bazana toujours na Dadi Moula Shadrach donc Shadrach était ouais mission politique donc bato comme na sima Shadrach donc eza bon alors Dadi Moula je salue Anna Obambi depuis la Maroc Azolanda biso Anna Obambi je te salue la pesimbote na papa Armand Mayangi motema ya mama Armandine Mayangi bambo théâtre bazolanda biso na pesi Nadine Kayembi bambo théâtre depuis la France na pesi mbote na ya Georgi Samba le procureur autrichien bambo théâtre vienanga grand frère ya Lik Mangala bambo théâtre na pesi yo Fabrice Tanzambi lui il est mon tout aza oncle nanga za master nanga za père nanga il est vraiment mon tout la PCM vraiment bisika azali na kobosa na kopesa mbote te na mère ba Moulaskin Angela Mbenza bisika zolanda biso bambote ya trop na pesi mbote lisusu na pesi mbote na Ponclin Moussila mon beau frère depuis la France na pesi mbote ya trop bandeko tout obolingaka Dadi Moula Cédric Mwanza na pesi mbote
Cédric Mwanza na pesi vraiment bambote ya trop bisika ozolanda biso Cédric Mwanza. Faut comprendre biso donc atalara batu baleke belé. Cédric Mwanza na pesi mbote na Clarisse Lusala depuis Hollande. Voilà. Clarisse Lusala depuis Hollande. Merci na bambote ya trop et je salue mon dédi. Et ça la mutu moko donc pasteur prophète Mata Badimension. Mata Badimension, je vous salue depuis la France. La pesi mbote sika ye azali. Et ça la mutu moko na kati ya Brésil donc Junior Humberto. Junior Papa Humberto. Na kati ya Brésil wana solara bien ba forme Junior Humberto. Tenga ko pona ba forme te hein. Junior Humberto pona connaissance kaka. Voilà. Na pesi Gauthier Kayilu mokonza Ilia yaza na kati ya Brésil. Gauthier Kayilu je te salue. Soki na tali côté kuna petit frère propre Igor Maké le plus beau de la famille. Merci. Igor Maké bambote ya trop Tantine Ngongo. Voilà. Oyanga ya Palais tata moi c'est bamulaska. Donc bambote ya trop en tout cas bande ko tout balanda biso. À la bien quoi. Alors merci à trop donc Francis Wey FBS au Azongi Londres à hauteur à Kinshasa ba jour au tout tous années na kata king mais Azongi déjà Londres on a battu tout Balanda Martin partout dans le monde au Bosepela na Martin invité ça faisait quand Nenek Sabino za likamba contrat to ça la pe moi mako moi on a peut changer et sa vie privée et ça nous autres donc merci à trop na battu tout permettre nga essentiel pas na vinde ezala moi ba moyen ezalara pour ça rakitoko donc nga naza libre pour na mutu tout donc moi on a rosala et dépend de nga donc contrat et ça vraiment la pesimbote na pasteur Sonia depuis Londres pasteur Sonia en tout cas depuis Londres na pesimbote on a vraiment ça kulutu oyo alandela ranga pe na ba prière quoi pasteur Sonia na Londres et na bosani pe ko pesa mbotete na Sarah Titibi Sarah Noir Titibi depuis la Grèce ba mbote ya trop voilà donc tous la biso émission tous na cité donc tous na Kauka donc Kauka quoi donc ya Cambodge donc moni keno na pesa ki Nadine Kayembe bambote ya trop ya zate ya mwana matongi donc ayebi côté autour donc toi na ba maître CD hein maître Lebo mystique donc bana Kauka en tout cas ser nanga Aurélie Kabessa, Firsi Kabessa, mon cousin, Jenny Ntumba, ma nièce, ya Mundele, donc bazo mona Kauka, donc baza déjà possible là. Nabosani Mimi Menga, nakatsa Felan, vrai chéri moko donc merci à trop vos amis. Nabosani Pepper Alek ya Moulaskin, Glody Matabisi depuis Irlande. Tous à l'arabe émission la mission ya balabala, tous à l'arabe donc merci à trop donc vous a toujours branché à suivre. À la bien. Ma mission TV, le miroir du monde.